Allo olobi eza wapi na comme na ikolor naleki na régie des eaux nasali okende neti bypass nakoma natuna wapi kote nini eh, ah, espace les trophées pa mama Dorine basala ok c'est bon. Mais ah, franchement, obungi nde nini? Non, la explication. Ah! Sérieux, ah, mama walekele o nabwakami ezwi e obiki lemba yango mpenza pamba pamba te nana koma explication ya lemba nayebi bien nana kiti na super yango nde oya naleki régie des eaux na biloko esengaka juste kaka na ikolo ikolo awa ah, ikolo nayebi te banoti à l'époque tosomba voiture na kala na osokosa koto nayebi bien nakomi na oluka esozo mona les triomphe nga baku les trophées te les, les trophées nga baku les triomphe plutôt eh, les trophées yango bato bayoki na nzela ok voilà omoni soki oza na ndenge ya super ok boye otuni kaka régie des eaux balakisi yo régie des eaux soki okomi wana otuni kinkole de to a partir kaka ya super otuni kinkole de bakolakisa yo soki okomi na kinkole de partout otelema quelque soit na point wana to na point oyo obi kaka nazoluka restaurant les trophées balakisi yo epa mama Dorine Batala mwasa mwindu parce que couleur oyo nyonso mwasa mwindu aka ye moko ma Dorine Batala Batala tei ya mwindu eh moto aza koyesa peuple congolais mbala moko je te dis na ndenge ya bypass oleki kaka cune marché otuni kinkole de bamemi yo restaurant le trophée mbala moko okomi eza pesa kobunga te yaya awa nayebisi yo omoni biloko oyo olingaka nyonso wana mpenza omoni nyonso wana obetelaka azala kuna na États-Unis wana ndema ye ako se retrouver awa bio o mpakasa o lituma likolo toto o nini limbondo omoni nyonso meme bapondo baswahili ya ngubo balingaka awa. Babi manger chaud et fini la faim au prix le plus bas, c'est que awa bana prendre tarif te montant mokie, donc bato nyonso bana poto, bana Kinshasa, balivraison à domicile na prix moke kolia, mais bato basa mama Dorine batala confiance mpona meki elambeli. Non, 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 nalie mbisa monene nyonso, bato nyonso batie mwa biloko tolingaka. Omoni, eza na bacongolais mosusu balingaka kolia bio, mais baa na bamoyen te, parce que ye aza wana, olingi kolia bio na prix moko ya mokie, olie no bio na yo. Donc tout olingi oyo, bazali bato balinga bampakasa eza bangando. Nyonso, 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 nyonso oyo limbondo awa. Limbondo mpe. Awa toko tomona yaka ko yaya. Livraison mpe sa domicile eza. Nayebi si osaka na te, soki mpo lingo koma boye awa ye. Mais fona lia non. Yaka. Olobisi na mingi, nabungi. Ah, mwana mama, yaka. Ah, explication bien. Yaya, filama ya kolia osali fufu ndeni. Ah, elenge restaurant les trophées, fufu mpe sila kaka Dorcas. Ah, restaurant les trophées ezwami na avenue Awini numéro 19 na commune ya Lemba. Kolia bio. Grande ma joie de vous tenir compagnie une fois de plus, mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir. Bienvenue chez nous à la présentation. C'est votre humble serviteur Décaré Bachi, à l'homme de Boya et Makamboza, garçon 1m70 par choc Kingo Mwambelongi Boule, l'homme de Boya et Makamboza. Je tiens à signaler que cette émission est en direct de Kinshasa et c'est moi qui vous, c'est moi qui a la présentation pour vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Je suis là, je suis accompagné de ma consoeur, de mon amie, elle s'appelle déjà Dorcas, elle s'appelle déjà Dorcas Boloko, quoi qui j'ai dit bonjour et bienvenue. Bonjour Dekari Bashia. Bonjour madame. Madame te. Oh yaya, mobali nazwaka. Oh mama, papa. Nazaka madame. Oui, nazaka madame. Ah oui, ah. C'est bon. Ah, tiens, peut-être bon, papa. Antomnanga, olotanga. Bonjour chers amis, bonjour à tous les gladiateurs, à tous les Gaulois et surtout à tous les Abakouk du monde. Bonjour à vous, c'est Dorcas, c'est Bolo Coco, Gauloise certifiée, Abakouk, comment on peut Abakouk certifié, hein? Ok. Depuis si d'abord on a dit, bango, banga na balo biso. Nakoma mpenza depuis yango nakoma bacook certifié. Yango moni à chaque fois na même yo pokoma bacook certifié. Déjà, je sais. En tout cas biso tout défendre si tokoma bacook certifié. Déjà, voilà. Et osala annonce, il faut toujours dire que Décaré Bashia abacook certifié. Parce que là babacook nous ba certifié. Eh po eloko ebomaka ba certifié yo. Eloko page neti nga page na Bolokoko Dorcas Bolokoko la servante eza déjà certifié. Mais eza mutu mosusu page non certifié ti mais oyo ofingi mutu non certifié. Parce que eza le roi nga. La servante c'est soso. Eh, nga kuna nazala la servante, la servante ya Ferre na papa na esila bisalo. Ah, okay. Eh, parce que eloko awa sikoyo bato mosusu baya kofinga biso baa non certifié te, non certifié, bazo reconnaître bango te, ate pa moto bayaka kodéfendre ye. Mais biso, Dieu nous a fait grâce, bacertifie biso, bareconnaître biso. Ebi ah te, wani ya baquestion, mais napesi kaka mbote na Hervé Mbikai, l'homme à battre. Balobi papa na Soraya, mpona nango Sam Kuku yaye Cristiano. Sam Kuku, naza na sac nanga, loso, bidon huile, carton makayabu, carton soso et puis sac ya makala kaka ndenge apesaka biso chaque année, erataka te. Mama Zozo na Inde, en tout cas mare wana, nga nalingaka solola na bonane te. Je te dis, nalingaki na janvier, na janvier asololaka mabe moko okoka te. Aliki bonane. Mama nanga mere na janvier. Tolala nzoka nzala na bonane. Tolala nzala na janvier, akopesa yo mbongo oyo. Soki ofutaka ndako 300, ekango ata pendant 10 mois. Banyonga bandako. Mama na ngai mare wana, en tout cas nayebi soki na janvier asololaka mabe. Tozali na janvier te, maa zozonga nabengi na na décembre te, nabengi na janvier. Tozala na janvier, topasa te na janvier. Président Yoshua, le président de tous les Abakous du monde, je te salue. Bato nyonso balingaka biso, on vous aime. Tonton Irano qui nous assiste aujourd'hui, merci beaucoup. Sandrine TV, Miss Lolo, Tonton Zuma. Abaku boti kofukiselanga Sandrine motema. Non, ça n'est de trop. Oyebi ye, nafunga mama parenthèse. Omoni, tovandaka boye, bato ebele bayebaka te. Décarré nga nalobaka, nayebi te soki bino ozwaka salaire epa Sila. Assez que moi je sais, oyo nga nayebi, Sila nous paye pas. Toyaka avec babonne volonté na biso oyo toyelaka yango kovanda na télévision kodéfendre Sila. Eza te ke makambo tu oyo ekoleka na réseaux sociaux, parce que eloko bobosinaka, YouTube eza chaîne commerciale. Nga nana besoin intérêt na nga, nana besoin que na fin du mois je me retrouve avec na 100 francs moko boye. Sikoyo yo ozoyebisanga ke bodéfendre lisusu Sila te, bokomi bato nyonso te, baartiste wana mpe bana besoin mpe tolobela bango. Mais base na biso oyo moto toyebi ke moto tokoki kolobele en 100, ntango mosusu 80, c'est Sila Bisalo. Mais ce n'est pas vous de venir ya koya kooblige biso ke il faut boloba Sila boye, il faut boloba. Yebi moko dernièrement commentaire alobi nanga: nazobenga nanu président Yoshue, abengana bino nanu pembeni ya Sila. Yaya, oya na biso pembeni ya Sila te, toya biso moko. Toya biso moko na bapropre volonté na biso. Parce que yo kobenga président Yoshue na makambo euti wapi? Tosola pembe te, tosolaka te. Okobenga président, makambo euti wapi? Est makambo oyo biso tosetali président? Non, eloko wana. Cher ami ya Bakouk, on vous aime et puis on vous respecte. Bomekaka moke ya korespecte biso. Toza bawumbu te, toza bana misala ya mutu te. Topona tomibenga ke toza babana misala ya Sila, eza oyo tomibenga, bozomona. Mais eza te ke boyaka na babiloko te, bino te, botiki bino bokomi boye. Neti dernièrement moko abenga mpenza na telefone, abi yango ekomi nini yango bozodefendre aka Jérémie? Nayebi te, nalobi ye est ce Jérémie ndenge aza na ana besoin défense te. Soki Sila ye moko amoki todéfendre Jérémie, aopekisa biso te, parce que ayebi aopekisa biso te. Nous avons droit de faire tout. Toza la propriété privée ya Sila te. Ok, voilà, c'est bien dit. Eh, eloko bato faut bayeba, toza la propriété privée ya Sila te. Sila aza le roi akuna te ke balingaka bango te. Epai ya Sila, tu as droit de défendre moto oyo libre. Soki nalobi ke lelo naloba bolamu ya mama Thérèse, j'ai droit. Naloba bolamu peut-être ya mama Top, j'ai droit. Naloba bolamu ye te, moto alandaka na se binanga ye te. 1050. Ma Top yango nalingaki mwa mokie, nasepelaka na ye. Top wato. Wato nalingaki. Mama Dada. Te, kotelaka mama eza mosenzi, kotelaka mama Dada ilaka tilaka Top. Oyebani, Top la star, c'est mama Top, ce n'est pas Dada. Dada aza star te, azobénéficie nini na stiki star ya mama na ye? Bazongi sero afinga Sila, baotia na bafilme batiaka na tu nyonso, batiaka lisusu. Nga na pozoka question, batiaka lisusu bato bota biso, batiaka lisusu, batiaka te. Sikoyo yango nde likambo bando te mpo azofinga Sila, ya batuki kofinga Sila, babengenge lisusu kuna. C'est comme ça, biso sikoyo eza bongo. Tabaku bo essayer un peu ya comprendre biso, dire que YouTube ezali chaîne commerciale. Nous avons besoin botalaka biso, bokotela biso 100 francs. Ne venez pas nous imposer oyo faut tosala, parce que biso moki tovandi boye, toyebi ke na mois moko je peux faire 90 vidéos, 70 vidéos, c'est pour celui-là. Toyebi yango très bien. Ça fait mal. Eboya bacommentaire yango, Sila kobengana bino te te, Sila kokobengana biso te, parce que toza baengage epai ya Sila te. Sila abenga biso te, moya abengana biso eza te. Omoni Sila ndenge aza na, ata otie mission ya mabe, ata otie ya malamu, kozela ete atombola telefone abenga olongola. Osisa ngo moko. Kaka ndenge otiaki, kaka ndenge okende yango, kozela eti atombola telefone ya biso ke elongola émission, okozela na yo Sila te, mpo akoya te. Pourquoi asala yango te? Parce que ayebi ke etali ye te. Toponani kodéfendre ye, mais toza na droit kosala makambo biso tolingi. Donc eloko wana, faut boretenir yango na motu, boyeba yango. Mais en tout, je vous aime, nalela bino ya trop. Bosabonner, bolike ba vidéo. Voilà, donc tobetana lisolo oyo ya Mama Monique. Tomoni teaser ebimi déjà, tomoni kuna Shikito. Après beaucoup de propos balobaki sur Shikito, Shikito akozala na kati ya SB te, mais tomoni Shikito. Beaucoup de propos, botangaka kombo, eloko eloko na kombo, botanga moto aloba makambo wana, bona baleya aloba boye, tokende bien. Leya bani? Oye, mamu leya aloba te, osasambla te, toyebi, tokende na question na, tokende. Te, na tuki après beaucoup de babaki Shikito akojouer na kati ya SB te, babengani na kati ya SB. Leya moto apanza sango ke babengani na Shikito na SB. Comment ça? Oui, mais or ke biso toyebi ke Shikito babengani na SB te. Shikito, soki moto osi babengani na kati ya SB mpe akoreconnaître, yebaki Turquie alobi mama SB apesanga na maboko ya Jérémie. Et puis tolandi badire asila, nayebi te soki tonton Yorono, tu peux nous aider akokatela biso parti wana, totia yango. Bokande Sila alobi: napesaki Shikito noko, nayebi teke mokona kozwa mpe na besoin ya Shikito, nasala nini? Nazongisi ye r papa ye papisa ye, asengi nani Shikito, nayebi bengi noko, noko alobi: mams, soki oboteli ngai ye, nakoya kosala nini? Kolala wana. Allez-y comprendre, c'était Leya nde moto, oui, Leya nde moto apanzaki sango ke Sila abengani Shikito, parce que Leya r alongwe pa alongwe SB bule, mpo on se le dise, Shikito aza fruit ya Sila, ya Leya. Tokotaka Leya na Sila, parce que groupe wana ezalaki ya Leya na Sila, ya gloire ezalaki ya Leya na Sila. R Leya alukaki adomine, c'est ça que Sila asalaki nini? Alongwaki na ye, akendaki, bakabwanaki, mais ezalaki groupe na bango mibale. Donc tokoyeba te ke Shikito aza fruit ya Sila. Shikito aza fruit ya Leya, aza Shikito ya Sila. Leya nde moto azali parmi bato bapanza sango ke Sila abengani Shikito na SB. Ok, Sila abengani na Shikito te. Même Shikito ye moninga aza so, Sila abengani ake Shikito alinga atémoigne bien mpo na Sila. Aujourd'hui tomoni ete yango nayebisaka bato, soki omoni motu na kati ya SB te, kanga matoi koyoka motu aloba, bato baloba no te. Oui, koyoka te, kozoloba no ke balongola ye, babengana ye, basala ye boye te. Na SB babenganaka mutu te. Loba mutu wana ye moko azwa décision, alobake nakoya lisusu kojouer na SB te. Oza comprendre? Mais soki ke mutu wana ye moko alobi te, babengane te. Exemple nakopesa ye ya Mamilo. Mamilo aza na problème na Sila te. Babenga ye, aboya koya kojouer. Maye na télévision alobi ke Sila abengisanga lisu te. Oh, babengaka ye? Babengaka ye, aboya koya kojouer, aye oloba na télévision ke Sila abengisanga lisu te. Produit ya Bela. Te, avant d'abord kuta koma plus produit ya Bela, koma kodéfendre Bela wana, ozomona. Donc eza babiloko bayeka komemela Sila, kopesa Sila baekuluze oyo Sila amemaka te, oyo anango te. Lelo tomoni Shikito na kati ya SB, tomoni na annonce ya mama Monique, tomoni Shikito ye wana. Surtout aujourd'hui, ah, Shikito. Omoni Sila, soki eza na parmi ya baartiste to baactrice oyo baza reconnaissante ou reconnaissant envers bato, te Sila bisa ayebi koreconnaître bolamu ya moto asalela ye. Omoni, même bato basala départ na kati ya SB oyo lelo baya kojouer su na SB te, peut-être blessera pe ah, pourquoi bayaka? Pourquoi? Nazobenga benga benga, mais baoya te. Na otanga komba motu moko te. Sila mpe abengi ye trop, aboyi nini koya, bayo jouer su na SB te. Aboyi na ye, ya na biso mwa alemba, aboyi na ye te. Ngai yango dernièrement ngai nalobaki, a nalobi ke boyebisa biso mutu nini oyo nayebi te. Si moi je me trompe, s'il y a de vidéo ya communicateur ou communicatrice moko ya Sila asala finga Gesho, parce que moi je me retrouve pas. Ok, Gesho nde. Je sais pas soki bino bomona bavideo wana. Eza te. Mais aboyi koya kojouer na kati ya SB mpona Abakuku. Abakuku afe quoi? Donc Abakuku nde toza beto, comme on dirait elamba ya mabe epa mutu. Donc so Abakuku tokoma na solo mabe, oyebi solo mabe, bato baboyaka yango, tekoma biso ba Abakuku. Donc mutu abandi ka boye, nakoya kojouer te, Abakuku afinganga, Abakuku afinga yo. Wapi vidéo? Montre nous la vidéo oyo ba Abakuku nabi la vidéo balobala. Les vidéos, la vidéo, la vidéo. Baloba la vidéo. Nayebi te, naza makasi te. Nga so naleti noka no bafrançais kimaka. Bafrançais kimaka, mais nga naloba bien quand même depuis na bandi lopoto. Yango la vidéo, la vidéo, noko la vidéo. Bakubokoma kuna la vidéo. La vidéo. Bla bla allégresse muke na na téléphone. Non, on dit pas comme ça. Ah, les gars, ça makasi te. Allégresse muke na makasi te. La vidéo. La vidéo. Montrez-nous la vidéo. Démontrez-nous. Démontrez-nous. On voulait savoir qu'est-ce qui s'est passé. Très bien. Dans cette vidéo. Merci beaucoup. Parce qu'on doit la comprendre. On doit les comprendre. Ah, Fanton Petit, yaya. Non, on le protocole là, ma beauté. Non. Eh. Pardon. Ah. Eh, tout ce qu'il y a ma carte. Vraiment, et ça la bien été, hein. Ça fait trop mal comment la tout le monde a quoi accuser Babakou, neloko ba sanité. Parce que avec un groupe mort parce que lelo bato bazo créer ba faux compte dire que baza Babakou. Et ça que artiste comédien. Bango kaka. Bacréer bafaux compte mpo bake baza babaku, baye bafingi artiste moko, yo bobi ah baku kafinga sans vérification, okangi ya baku kanda. Mais en soi, abaku bato toza biso bainnocent, toyebi na biso eloko te. Bato bokosilaka biso kaka makambo tofinga Gesho wapi? Mais lelo ekomaka baku bafingi Gesho, Gesho boye koyo na FB ta niveau. Mais na ntiza yango esili, babiki komona mpe kosubela na kati ya kanisa ya mikate. Est-ce éducation esili azolakisa biso kosubela? Yo oyebi te, na bandaki na dibamboma na coin, mama atekaka pondu, madesu na loso. Mama na thomson ekauka, nayebi te pondu, madesu bando olia mposa esilaka te. Mama, surtout nga nalia, mama naliesanga barègle nde moko. Mama oyo, ah wana l'époque tokona na batete la mama naliesanga règle ya mama na nakata pondu, madesu. Kani bakangaka ye moto liboma nayaka sopi te, batalesa makila. Ebimaka likambo nini boye? Bayebi yango nakwa dibamboma, pondu madesu ebetama na thomson, bakalinga. Ntango pondu madesu na ezalaka na gu moko ebanaka te. Elengi olandi kala osanda. So otebi bato bakalinga yango, ma mutu ma azaka aokalinga. Dorcas isekini. Ah, Dorcas isekini, isekini, Dorcas isekini. Ata ayida tya boye te, topululu. Mais mama ayida mpe eza ye Dorcas. Makasi. Babi na fete ayida mpe o. Ye moto ayida isole ye fifi, natuni ye fifi nini, yo natuni abengisaka ye fifi nini? Bafamille bota balobi boye, na memelo dossier, famille bota balobi boye: ayida kosa eloko wana te. Pourquoi kobengisa ye fifi na fete? Ne po yebi ke ba Bellevue oza kuna, bama dimine Bellevue. Bellevue fosala très attention na Aïda. Yango moni alobaki eloko mwana obi bozolinga rancune en fait, mais bozoyeba kosala rancune te. Voilà. Oyebi moto ayebi rando ndeti ngai nayeba rando boye, yango monaka nayaka jamais na nga atakaka Bellevue makasi. Eso monaka na ye nafingi tata Bellevue to mama Bellevue to bandeko na ye. Moto ayebi osala rando akotisaka mama te, leki te, tata te, yaya te. Veut dire que ennemi, mon ennemi c'est Bellevue. Donc naoyela yo Bellevue, nakoyela ndeko na yo te mpo nayebi bango te, nakoyela mama na yo te mpo nayebi ye te, nakoyela nayebi ye te. Ata nayebi bango. Ennemi na ngai eza yo Bellevue. Rando na ngai naosango na yo Bellevue. Sikoyo rando neti ya Grâce Welo, soit disant nde Bellevue asepela tini Grâce Welo akoma baku, eza rando ya Grâce Welo na Bellevue. Sikoyo ya fifi na kati akufela victime nini? Voilà. Po alalaka Grâce Welo, mwasi na ye, yango akufela victime. Bolimbisanga na terme, cher ami. Mwana oyo. Pardon, naleka nini? Naleka mabe. Ah, oyo biloko na ye bishop te, koleka no wapi? Grâce Welo, olimbisanga, excuse. Camarade na biso Grâce Welo kaka tosilama. Normal katapoter l'écran kuna. Est-ce que Grâce Welo a na problème na Bellevue, aza na problème na fifi? Non. Et puis moi je condamne Aïda. Et puis nga dernièrement nakomeli Aïda mpona sumba lunette, mona monaki micho Aïda boyo otekelanga. Oh. Nete présente mpena biso eboloko kuna na besoin du moi mpe soza petit tiers, parce que nga abima te, oyebi ke mbali nanga alingaka te. Dima mpe ozali petit tiers na ngai, ye azolanga lunette, nasepeli nango. Atangi mpe. Atangi, abeti nga vie. Abona ye. Mais idoni mpe makambo te, nayo finga na ngai yo pamba, natika kaka. Oh yaya. Te, topesaka kanda makasi. Anniversaire wol. Wada nini yani ebouge neti nini? Babi mère abetika bouquet dans haut. Elamo majoré Bellevue oyo misala mabe. Bellevue, yo aswa likambo e obeli bouquet, ozwi velours, otie bien majoré, boni misala mabe boye ko? Velours wana okomi déformé de na velours. Euteke wapi? Vélo liboso ntango ngenda soki mpe trophée na so na nzeko moso mpe nini angenda ozwa wana deuxième tour. Vélo, pourquoi vélo? Pourquoi vélo? Lisolo mabe ya Bellevue. Pourquoi vélo? Te, Aïda nyonso ayi mabe. Si tu savais que ye bien fifi akoindisposer bato na fete na yo, il fallait pas koinviter. C'est ça. C'est trop simple, hein. Grâce Welo mpe prochainement, so omoni bainvité mobali esika bafamille bota bakozala, parce que c'est aloba yo moko aza mobali na ye. Ozomona makambo ya Grâce Welo ezelata ye Fifi na makambo oyo ayebi na ye. Yango nalobi te, mpo nayebi bien motu ebosala rando, akolatisa rando ya motu oyo baza na etala tiango na mobali na ye te. Yo oza na rando na Grâce Welo, osala rando na wa Grâce Welo ya Fifini. Belvi na Vivi baa na problème te. Ya Vivi osala rando na Grâce na nani, rando ya Fifi osala rando ya Belvi mpo ani, mpo ani Belvi osala rando na ya Fifi. Omoni, Belvi aza bagenre ya bato oyo veut dire que yo ofingaka nga, peut-être leki na nga afingaka ye, nga na camarade na ye, makanisi nini. Ok, leki na nga eza leki na nga na biso. Eloko moko omoni, nga na Cynthia Rapage toyokana te, mais Cynthia akoli na bayaya na nga, batamboli, basali bakambo ebele ensemble na bayaya na nga. Mais nga nayaka mpenza na teleke miso na binika na démarre na démaraka ye na kipake kutu te. Akobenga mpenza boye, leki na bino azofinga nga, je m'en fous. Grand na yaka mpenza kalobi ya mamu na bino, biso ozalaka te. Donc veut dire que wana ya mama ngane mpo tokutani na réseau sociaux na biso awa, na balabala. Na balabala na biso awa, etali bayaya na nga te. Baya na nga mpe abenga, bakatake mpenza lingala, bayekake, balobi ke etali biso te, wana ya makambo na bino. Yo oza yaya, aza leki, kutana na ebeta ye mpo azalaka makasi. Fintana komonaka ye akuba. Kapasula. Azalaka makasi moko na biso, ye tika sango na lemba ti azalaka makasi lokola mobali. Sinta ndongo wana. Yaya. Ma pomme, pomme de bouquet. De maman Bellevue. Na make-up. Madame, madame Bellevue, de les bouquets. Te maman. Maman Bellevue. Maman Bellevue. Maman Bellevue. Bellevue bouquet, bon maquillage, c'était pas phare, c'était les LED. Yo maquillage ande. Mabe wapi? Ye azalaka styliste te. En tout cas, comme ça, Bellevue, soi-disant millionnaire, soi-disant la patronne, azanga styliste, azanga moto akomaquille ye, maquilleuse moko abien maquille ye. Donc Bellevue ndenge azanga na mutaka motu, Bellevue akangaka basuki moko olinga te. Na Bellevue aza na mboka, Bellevue atiaka sangita, est ce que c'est normal? En plus likolo nango bamo bendelo bachignon ya las las bandi coin a coin, parce que bende chignon naturel, suki eza mama makasi na franchement, wesh. En plus likolo mpenga suki kokamisa fete Aida sono kiti ya kavanda. Aida na kanda no Aida. Yo sasi fete, oyebi ke tenue noir noir, yo moko ozoleta su robe noir, likolo nango Cherche Adam alateli robe violet. Ta makambo ebimi lokola Cherche Adam nde nkolo fete. Cherche alatika biloko bayete bona pios. Oyo eloko nyango alataki. Pios mpe eboma Cherche mokolo mosusu. Cherche epa tongelako na bande koyaka naye Shadisti, meme pas Shadisti. Te, Cherche ni fa bomisa mpe elateli Cherche pios esali mabe. Biso bastar, biso bastar, biso bavede. Cherche okomi na te voi na silama, mais tomoni mpe kuna likambo bamama Leya mpe likambo yango. Mama Leya lisusu. Mama so makambo. Babi nini? Ozolobaki trop bien, tovanda mobali na ye alembi. Bo bandaka azalaka bato baloba moni babiloko moni koko yo nalobaki. Etala yaya Leya, babenga ye etula, on se le dise, batraitaille de tout. Il y a des gens même batraitaille Leya de lesbienne, kaza lesbienne e continue nango. Batraita Leya kaza lesbienne, yango aboyaka kobala, makambo ebebele, abimaka na bana mike, patati patata. Yaya, motu moko ayebi, alongoli oyo na soni, alongoli oyo na humiliation oyo ozalaki nango, ahonore oyo apesi valeur na miso ya bato. Mais honore mpe motu wana, eloko soki bato babosana yango wana. Oyebi libala oyo ele abali Mamilo, ndenge aluka yango. Kaka. Mamilo aluka ta mobali afuta ye studio, alongoli epa bango. Studio lisusu? Mpo Mamilo tili abota chez les parents, avandaka chez les parents. Namilo abota? Bongo yeba te, avandaka chez na kama chez les parents na coin wana, lipongo na bongo eza wana. Ti lelo Mamilo aoluka ta dikoa. Mamilo toya mama moseka, aoluka ta mobali. Yebisaka na mbali. Yo mwana mobali yango Yesu keba wanso bakoma basa Yesu. Bakangaki na hotel. Ameme na restaurant oka odere te pa planète. Nzambe, lisolo yango. Planète te. Tuna siko yebi mama Mosika na moseka Gingombe awelani. Mama Mosika bazaka bonga Gingombe te. Mobali yango ya mama Mosika aza pire vie ya planète ya mama bana Gingombe yango. Siko ye siko abetaka baaya nyonso. Mama Mosika abi aboyaka kende na restaurant Bellevue, okosonaka te. Ote. Parce que yo natundi ye, mama Mosika kuta azala azwi ata mobali ata bongo tabale te. Mami Lega ndenge moko, nani lisusu baza mpe mpe babala te. Ma molongo mpe kuna. Molongo baba ye moko na Bellevue ayoka ata mobali abala aye ata ahonore na miso ya bato, azwa te. Mais le yo ozwi grâce wana, ngulu wana, mais honore papa bato yango ezali papa nga aza koboy. Te, babi c'est bon. Ane c'est bon, kuna mpe telemaka. Nazalaki te na koyeba makambo na ndenge nini yo. Bongo nde azokima boye ndeni. Oh, peut-être ba démarche, non, c'est attente. Démarche. Eh. Mais il paraît que nga yoki babela na infidélité ya na ya bisa mwasi eh. Bakota la démarche déjà. Le abeti de tout na Paris. Babi de babi na Paris yango, mais ezani ke ba nini infidélité na ye, babi kuna mpe na Paris mpe osala magoda pamba pamba na batonto wana. Kaka oyo toyoki. Bino bana l'information awa. Mais na ndenge mabe te, nde ya ndaya, batela libala comme conseil, batela libala, batela papa bato, coboy, protéger ye, linga ye mpo alingi yo, abali yo. Ata papa na bayoki bani bayi bani bapekisaki ye, bayoki bani ete andimi kobala yo, protéger papa bato. C'était l'amour, l'amour qui triomphe. Nyanga ya mituna ere omonaki déjà Amérique esimba te, koobliger papa bato te ya Paris, fallait yo mona miluta ya solution. Nde ya nde apenza bongisa ye kota papa ye ndenge eza libala, mpo mutu bato omoni mutu apesaka bino sala ofele nobi oyebi ke restaurant ekoma sala retraite ekamusanga. Retraite. Eza so restaurant te. Ya papa de la foi. Oh, ya papa de la foi te, ya ye moko ekoma kuna va film ya retraite, oyoki basango yango te. Film ya papa no retraite. Na mwana ngai ye ekoma retraite. Po ani yango? Ekoma sala retraite. Baza baza pi pe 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 to purifié, baza purifié. Ah. Purifié. Mais est-ce que ça va être distraction? Ah, atika distraction. Distraction. Ah. Mama Monique, biso kaka mama Monique na sila bisalu, Nzambe alola ye. Mama Monique na biso ye mabe, bayuma baomolela déjà yeya. Ma Monique tani bana batondeli mama Monique na mikate. Mikate yango basubelaki yango. Ma Monique, yo bongo. Pate mpenza ya solo e. Alongama maboye. Papa ma Monique, yo okoka ma Monique? Nakoka te. Mais bijou mpe kuna moyen te. Ye bijou wapi? Ah, ye bijou afuta bapokase na bakarma. Mobali alobi neke aza reconnaissant pa Bellevie, Bellevie asali babolamu ebele, nazomituna reconnaissance ya nini? Te, yango na oloba mobali omoni 240, c'est dit sokosa bato te. Un homme qui se respecte, mobali oyebi ke mwasi oyo navanda na ete ebele, omoni ata ex oyo bobalani neti naki makambo oyo, ayebi valeur ya mwasi. Ata so bokabwani na ndenge mabe, eya pasi abeta lisolo na mabe, aza toujours na respect na yo. Parce que moto oyo bobimisaki mbongo, bozwaki temps ya kobimisa mbongo ya kobala moninga wana, ya kobimisa mbongo, bokoma niveau ya mariage, boke na leta, boke na miso ya Nzambe, okoka oye na télévision tini papa Eric ayaki. J'ai compris que papa Eric aza mobali moko insensé. Ouais, parce que un homme qui se respecte, mobali oyo ayebi bavaleur ya basi, akoki oyeya te asala video nde asali video, parce que il fallait protéger mwasi na ye. Ata ex yango ayo, il fallait protéger ye, il fallait obomba ye. Comment papa Eric s'est permis ya koya likolo ya masanga yango moni na vie de carré? Kolinga mobali oyo azalaka na kwiti mingi te. C'est trop capital, c'est trop fort, c'est trop fort. Mwasi na mobali, tellement ke mwasi azalaka moto ya kwiti, po bijou moko moto ya masanga, soso amingi masanga, komi memanga tokende. Mobali mpe ndenge moko, baprince, soki prince wana azwi bijou na nini, sina babute na nani, na babute ya masanga ti. Bwaka yango kaka. Bijou akendaka kotonga sile epa Sam na ezalaka na nini, na masanga ti. Donc mwasi na mobali, tosolola pembe te, toboyi te kasi ndasi ya pardon, mais tosolola na babute ya masanga nde bijou akendaki koteka, kotonga sile epa Sam. Oza comprendre? Babute ya masanga également mobali na, veut dire que mwasi na mobali bwana niveau akwiti moko, sauf que bolango nani yango apekisa mobali. Voilà aujourd'hui que bijou afuti bapokase bakarma oyo ye asala sile yango, ye afuti. Mais en tout, moi je condamne Bellevue parce que ça fait trop mal. Bellevue, soit disant longolaka bato ba vidéo. Amoni vidéo alongoli si prince. Il fallait alobela, il fallait alobisa te prince longola vidéo oyo, parce que Eric aza ex ya bijou. Yaya, esaka mpasi komona mutu moko azwi ex na yo, aleki ye na télévision, ex no wana finga yo, ça fait trop mal yaya, ebiesaka ndeti wana ezaki ye aza bijou, aza ex wana, Eric aza ex ya bijou, ayebi bijou, ayebi so balali na bijou, bijou alalaka na position boye, ayebi kende bijou aronflaka, ayebi peut-être bijou nanga asubaka na mbetu, ipare nde toyoki na tozosolola te, ipare tara miko ya ye kata te. Ayebi biloko tu ya bijou ale moto wana obie na télévision tia ye po aluka dumie mwasi na ye, c'est pas bien. C'est pour quel intérêt? Parce que moi je sais que na suka vidéo basalani Bellevue surprise, na suka nango Bellevue atindelaki papa na enveloppe, je crois, parce que toyebi Bellevue atindelaki enveloppe Apesaka avance émission. Ça fait pas du bien. Est ce que natuni kaka question, Bellevue alinga toza sudiata, tovandisi na télévision, beto basudiata, alobaki ndenge Bellevue kuna azalaka pla pla pla. Tosola te, est ce Bellevue olinga yango? Yo la Sudiata, tobimisaka ba ex ya Bellevue, tota nani président? Tota président biso mwindu, to tozwi président biso mwindu na kipoto nde tovandi se président bela na lisolo ya mwete mwete obete te. Bombona président ozalaki bombo, président rêve babi, président, président Pixa ya tata tata nini, crise azokufa na hôpital, ako mpe président. Auna ayuna. Président, président mo babi, président soki na ndako baka. Bijou ete ya bijou, namoni asali video, ayebisi Belvi, alobi awa obandi, mais nga mpe, en tout cas moi je me demande, namoni place mpe Bijou afingi Belvi te. C'est ça. Comment koko oya kosenga Bijou, asengi pardon na file makasi, parce que Bijou n'a jamais cité Belvi, afingi ye te. Donc Belvi ndenge aza, nalingaka Bijou la reine wa Kilimanza, olobi nango ta ya Gabi, azalaka mwana mosalela ye, po Belvi aza na nini? Parce que Belvi ye moko, elle est encore pauvre ya pauvre. Po jusque na Kinshasa, Belvi asombi ata lopangu te, atonga ata étage, ata trois niveau eza te. Babibi Kapinga, tomoni, omoni, omoni Bibi Kapinga, oke na Kasavu, omoni Bibi atelemisi niveau. Soit disant ke obiba ah mbongo, po mutu mbongo ayebanaka. So Belvi oza na nini? Restaurant ekomi centre ya retraite. Kote kolala leleki. Toko mbongo ya YouTube yango, Belvi oza, Belvi ya quoi? Belvi, tu n'as rien. Koya kodimine bato te, kolinga teke moto kwa Bijou, mama mobimba kwa Bijou azalaka na se na yo mpona, parce que Belvi aza na, parce que mpo ngani yebi ke nayebi ke Belvi aza pauvre, même ngai aleki Belvi na mbongo. Aka. Mutuka yanga, mbali nanga asombeli nga, Belvi ana tosola ti. Tosola balikambo. Vanité. Mutuka yango mpenza. Yaya, so na bini atie mpena Belvi, Belvi akumba mutuka okabila apesaka bajoueur kala oyo Belvi aza nango lelo na 21e siècle, soit disant moto ya mbongo. Et puis bino bacomédien, bomona moto aovivre bokelanda ye. Belvi alataka antiquité. Belvi azala nini? Yebi moto ya mbongo, yaya. Babiso kutu oke mwa zoto, soki mwa babina 15 $, be 30 $, olati na zoto, bimi bwa. Belvi ata elamba avaleur ni Belvi aza nango? Yango alobi, si Belvi a de l'argent, abandona kolongola Marina chez le oncle, akomise chez ye, azwi Marie Jeanne, alongoli babuta salite. Omoni ye, ye ayebanga te, ye atuna basango na nga te. Ake Saint Michel, akenda ngwangu, ake Saint Michel, ke Saint Michel ayima, akenda ngwangu, bayebi biso bolokoko, bakoyebi biso babi wana mutu te. Ye bulaka monene nde na mbinga na obetanga mokolo yango, nde moko atuna, akotuna pende ezalaka nini. Ye so abulaka obetanga mpo mokolo yango tokobunda mpenza, nga nde Marina mpenza, YouTube yango mpenza eyambi biso, onazo vérité ti. Ezali somo. Yaya. Ya mama mama. Yaya. Ya mama mama. Yaya, ngai asingaka mutu ya mama mama te, ya tata tata te. Ngai Ezali somo. Loko ayekandaka nga, toluka ta terrain neutre, Marina, toluka terrain neutre, ngai na tobunda. Pike mpike. Pike mpike, toluka terrain neutre, tobunda, ngai na yo, mwana kobeta yo muziki ndi ba ya. Muziki azana mata mosuni ava esika moko. Nini obeta Marina? Obeta Marina, bata mosuni te. Marina nabeta mosuni nde obeta Marina mokolo yango, aluka terrain neutre, asinga terrain neutre, nabeti sérieusement Marina. Chacha dat. Acha dat. Chacha dat. Chacha dat. Omwana kobeta oyo beva okelo mawa. Akufe. Ye amona mbinga na ye, amona yango monene, na amona yango makasi. Marina, oyo eloko te, mokinza na bapu oyo eloko te te. Marina oyo akofutela ndako te. Moi je paye nga ndako, nafuta yango 600 $ par mois. Nakolekta bino loyer nanga 600 $ par mois, je paye ici. Koyelanga babiloko te, Marina wana eloko te. Belvi, si ya l'argent, banda na kobongisa Marina. Aza mobali ya nzala te. Bijou moto azosa ele nyonso, vérité bimi te. Bijou moto azosa ele nyonso. Bijou amonaki, bayokanaki na Bijou ke soki babalani, ye akoluka mosala. Luka mosala, mobali akoka te, amesana kosala yango. Bango na nganda, nganda mpe ezaka nini ti ekufaka te, ekufa. Mama Monique, nganda eza ekweya ne. Bijou amoke dépense eleki mingi, nakokoma mwa mosala mowumba Belvi te, mpoka nazwaka 100 franc, nayelaka o. Bijou akati relation mabe nini yo moni? Mais luka bato, tu es un homme, ne venez pas diminuer ton ex na télévision mpo otombola Belvi. Belvi aza na ba ex moko ya malonga mpe kaka te. En tout cas babijou, bolinga mpe mba ya malonga neti nga boye. Je souhaite pas ba ex na nga nyonso naa na ex oyo takoya na télévision alobelanga mabe to atémoignele nga mabe, aza te. Oluka baresponsable baimmature te. Mpo na okumisa bango te, parce que maintenant j'ai déjà un homme. Oya okumisa bango eza te, mais nalinga bato otali ke te. Tala, omoni nga, carrière na ngai, ba ex na nga, je te dis. Ekoma mpe carrière? Eh, carrière ko. Oh, ne carrière neti nga na na carrière ba ex. Ese Belvi na carrière ya ex? Belvi te. Mpo neti nga boye na carrière na nga, bato bayebi boyoko, bayebi kakutanaka na basango. Nga nalingaka mibala basango, ntina soki na mobali ya sango. Nde ye bongo, yeki ye bongo, ye logique. En tout cas, Eric, il faut fana na esika mosika kolekaleka. Ayoki baba osubaka mpe Eric oyo. Belvi na Eric bayi bosubaka Bijou ya Reine bien, akoya, akoya mabe ere yango bosilama. Bomisi na mbetu libanda. Belvi silama, tokoyeba ide abosaka. Bijou ayebi makambo ebele. Azalaka. Omoi bilo mosusu bato bayebaka tosalaka. Tala, keba na motu ayebi yo bien. Posoka babimisela yo Belvi, okoka te. Linga bozwa na Bijou bongo nde boza. Soki bopanzani na bino, me moto moto agarde bande na ye. Eloko ebomaka Belvi, soki apanzani na moto, alinga moto, moto agarde bande na ye. Fo mokili mombe eyeba. Eza na bato mosusu balongwa na FB boye. Napesaka exemple moko: Sara Masela alongwa na SB, Dina alongwa na SB. Boyoka deja bakuka ya finga bango, basilama ya bango na compte na bango na kwe na bango. Okanga basongisongisi. Bazalaka, nakangaka bango te, batongaka mpe sila. Nakanga bango ndeni? Yebi tika Dina aza songisongi makasi. Te, Dina mpe aza songisongi makasi. Yaya, ozona mutu. Dina naza mama ya songisongi. Bakanisa ye so basangani, bakokwisa SB, basangani sila, esila. Bofuti bato bambongo, bafinga sila, sila esila. Azaka au top. Bozoluka bapolémique, sila esila. Dina nasanga akangaki so tosangani, tokotombwama. Combien de vues, Dina na combien de vues? Divi. Merci beaucoup. Mais babi poto mpe ya nani ezwi ya Michou? Hey, ya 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 bebe na biso, mwasi kitoko. Poto elobisi. Poto elobisi, ya ya. Poto Kempiski makambo. Bongo yo otinda bango ntina poto. Ay, mais niveau Michou eki na likambo oyo, tokende bapoto, bakende bapoto, bakende. Mais comédien nake poto mpenza alobisi par rapport à vidéo kaka. Alati nanu kaka bana poto. Boki plein de fois meka Michou kaka encore na balèvre, balèvre lokwa nga. Balèvre poupeuse, sensuelle, sensuelle, sensuelle. Sensuelle. Sensuelle, sensuelle, faut changer la sensuelle. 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 Mais Michel, yebi soka bakoli yango, tozelaka bakoli ya Paris, tolata mpe bilamba yango ya Paris kala. Bato milere yango, babiloko yango. Mwana biso, mais mwana yango azwaka ye. Azwaka na problème te. Michou malamu, azwaka malamu. Mwa malamu, abunda na vie. Mais Michou aka conseil kotortira bato maboke bongo te. Otortire bon mabe. Fait comme ça. Babina bato akuta baomolela na nkombo na ye. Baolela. Ebike Michou, tu risque ya Michou misambela na makambo nzoto. Moto alobaka bien te, mais bobenga na bafilme. Bakomi kota deja nganga, baboma ye. Baotongi mpe ebele. Bakomi kota deja nganga, mais bozwa chef te na biso te. Yebi baprière omazo tosalela bato bo président Yoshua abeta oyo prière na telefone ya biso, le Dieu de Israël, le Dieu de nini oyo. Yo kokoka bango na le Dieu, bakokoka biso te. Pardon, président, président biso avant tobanda réunion, le Dieu d'Israël, le Dieu d'Abraham. Eh président. Le Dieu so makambo. Yo okoki na le Dieu wana ya ya. Pa oyo ya banga président, bangaka Nzambe na motu nga bie président so ya likambo. Donc tomongi oso na suka déjà mot de la fin par rapport eloko oyo tolo. En tout cas, tozela mama Monique maboko afungwa. Je crois que ekota lelo. Tozela mama Monique maboko afungwama, makolo ya kofungwama, monoko ya kofungwama, zolo ya kofungwama, miso ya kofungwama, matoi mpe ya kofungwama. Tozela mama Monique, totala yango. Je vous dis que eza meilleur film de l'année 2024, année oyo tosisa yango mabe na film na biso Abakuku. Yo moto okomelaka biso ke bozolobela nini te. Est-ce ozalaka wana mpona kocommenter? Ozalaka wana mpona kolike Abakuku? Like vidéo, partager, commenter, s'il vous plaît les amis. Nabengi bino, tozala ebele wana, tolike bafilme na biso, tonto irani nyonso na biso, tolike bafilme na biso, topartage et puis tocommenter. Quand omoni alingi bino mingi, je vous aime. Oyo amoni abeti ye libaku, oyo amoni mpe azalaka ennemi ya Sila Bisalu, azoluka alobisa Sila Bisalu. En tout cas, kolobisa Sila te. Tozala kaka binemi ti 2025, kolemba mpe te na rancune, tozala kaka bongo. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. D'ici là, portez-vous bien et bon suite de programme sur différentes chaînes. Au revoir.